Voilà ntango efweni bana bilaka totelema mpo ete tokangola kuna. Voilà bandeko, ngonga na biso ebeti oyo toyaka liboso na bino ete mpo to informe bino maye mazali koleka to mazali koyela bino, mazali koleka oyo mpe ezali koyela biso. C'est la prévention que nous faisons. Tosalaka nde prévention. Oyo atindaka biso tosala prévention nani? Oyo mobikisi, oyo azalaki na mposa ke yo na ngai tosauve ba vie na biso e tosauve ba vie ya bandeko oyo bazali nani na kati ya bobungi. Voilà, topesaka matondo na Tata Nzambe, Nzambe Nzapa Nzakomba, Nzambe ya Mpungu Tulendo, Nzambe Mawiza, Vidi Mukulu, Nzambe oyo bankoko na biso nyonso babelelaki ye. Oui, oyo bamosusu balobaka mpo bango balingi mpe bazala bapaya, Dieu créateur. Oui, mais na biso tolingaka mingi kotya lisusu monoko bapaya mingi te na kote spiritualité na biso. C'est une grande valeur. E po tobengaka mpenza na ndenge bankoko na biso babelelaki mpo ete ayokelaki bango. E rupture wana esalamaki quand oyo biso na Nzambe oyo ya solo. Rupture esalamaki mpo ete ngai na yo tozangaki botosi, toboyaki koyeba Nzambe oyo ya biso, tosepelaki mpo tozalaka mingi complexe, complexe ya infériorité. Nous voulons bien adapter ce que les autres nous proposent. Biso na biso oyo moninga na yo akoloba okondima ye te, il faut attendre oyo mopaya koya nango. Oui, c'est du bon, il faut écouter cela. Et voilà eloko ememisi biso pendant bobongi oyo plusieurs décennies et des siècles tozalaki esclave ya baoccidentaux. Il faut avoir honte de dire ça. Il faut avoir peur de dénoncer cela. Il faut le dire ouvertement. Comme ça, nos enfants sachent aussi que oui, bah, parents na biso balobaki yango ke oui, ils étaient des esclaves des Occidentaux. Ils dépendaient des Occidentaux. Oui, nous dépendons encore. Nyonso tolingi tosala. Non, qu'est-ce qu'ils pensent? Le Français pense quoi? Les Baanglais bazopense quoi? Babelge bazopense quoi? Baaméricain bakoloba nini? Bo baaméricain bolobi nini? O est ce que bokende, est ce que oni bokende na malembe ko? C'est ce qui nous tue, c'est cette peur. Il faut to briser yango. Et voilà, mes chers amis, c'est la puissance divine qui nous pousse. Et cette puissance divine, toyebi qui nous a amené ça, qui nous ont amené ça? Nos grands-parents. Ils étaient de bons croyants, ils croyaient à un vrai Dieu. Babandi kondimela Nzambe oyo ya solo, Nzambe na biso, e bazalaki puissant. E ntango mondele ayebaki ke baza puissant, il faut kodétruire, il faut kopanza bango. Et voilà, akotaki malembe malembe. Il a eu son temps de pénétrer petit à petit, kozwa banotable, bankundi oyo ya kala, kozwa bango, koinitie bango, kokende bango na Portugal, kokende bango à gauche, à droite, bakosikosi bango te. Me bakutanaki quand même na barésistant, barésistant oyo bazalaki mpe ferme, balobi te, biso te, lokola mama Kipa Vita, Vita Kipa na royaume Congo. Bakutanaki na Mvuluzi Kimbangu oyo elobelaki mpe bango lokuta, bosali boye, bazwi, bakutu babomi ye, batie na tono, abimi likolo ya mai, bakangi to basali bo, alakisa bango bafilm. E bafilm wana tu, yo na nga toyebi histoire wana te. Voilà, moyen tolakisa bana na biso, tolobela bana biso vérité eza te. Bana biso bana kati ya bobungi, tolobi te biso puissance na biso eyaki epa na bino. Allez, voilà, les pasteurs, les évêques, baabbé, banani bayeli biso baje na bango, bake kozwa bakisa mindele à gauche, à droite, na bamboka bapaya, bake na baye na baoccultisme, magie, banini. Balobi te, Nzambe ya solo yango oyo ya bikeko. Nzambe ya solo yango oyo ya magie, Nzambe ya solo yango ya kotia boye bato nyonso bakwei. Voilà. Eloko ekataki biso na Nzambe ya solo yango wana. Vous avez compris? Oyo bandeko balobi non, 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 biso toyaka pas seulement vous informer, ça c'est une erreur. Si nous vous informons, bozoyeba ntina te, bozoyeba te bitumba yango toza nango na nani, okozwa information okosalela yango rien. Mais le plus important, et c'est la connaissance que nous vous apportons. C'est cette connaissance qui va vous permettre de comprendre l'ennemi et de comprendre comment combattre l'ennemi. L'ennemi est là, devant vous. Mais c'est l'ennemi qui vient la journée. Alors, oui, moi, je suis ange gardien. Je suis là pour vos solutions. Ne vous en faites pas. Ne cherchez pas loin. Nous sommes là. Voilà, nous sommes là pour vous. Et la nuit, celui qui vient avec l'épée, celui qui vient avec l'arme blanche, celui qui vient avec l'arme à feu, celui qui demande aux autres d'aller tuer. La journée, il était là. Il était là devant toi, après ce conseil, au Québec, même l'église, assemblée yo, asimbeki na mutu, abatizaki yo, alobiki azobenga milimo mabe. Nzoka te atie milimo mabe ya magie epa na yo, azwi pouvoir yo ya malamu, atie oyo ya mabe. Est-ce que vous savez cela? Que vous avez affaire avec tous ces pasteurs, tous ces évêques. Ils sont là avec vous. Oh, baza na magie, baza na domination, baza na baloge, baza na basecte devant vous. Et voilà, mingi bayebaki te. Vous pleurez maintenant. Qu'est-ce que vous pleurez? Les inondations. Mokili ekufi. Mokili mboka Nzambe oyo, demandez, chercher à savoir comment bainondation ezowuta wapi. Ezowuta wapi? C'est vous. Yango tolobelaki bino ke botumba baeglise wana, bobengana bango, basambelaka lisusu te, basambeli mingi. Bomoni yango, bango kosambela Nzambe yango wana, Nzambe azopini bino na mai te. Bango kosambela Nzambe te, bango kosambela badieu de Baal. Et ce dieu de Baal, voilà résultat yango. Tokomi na suka, tobomani, tobomani, bolingo eza te, kindoki ekoti, mwana alingi mama na ye te, tata alingi mwana na ye te, ainsi de suite. Mboka ekufi, okoki kofinga biso. Nous sommes humiliés de partout, humiliés. To ndeko na ngai, kende vérifier, tokomi humilié. Ekomi encore plus pire. Nakanisi même kutu l'heure Hippolyte azalaki kamwa kamwa, soki tozalaki na 1, mais lelo tokomi na 0,00001. Respect eza te. À cause de qui? À cause de Tshilombo, que qu'on croyait que ekomi tour na biso. Alobelaki bino dès le départ: moi, je vais apprendre, Hippolyte va m'apprendre. Hippolyte lui-même ayebi eloko te, mais il va l'apprendre. Bon, mona esika tokomi. Et les autres croient que nous allons en finir cela. Il faut les laisser le temps. Laissez le temps au temps. Ça va, on va y arriver. Mes chers amis, botokomi kosa, c'est encore plus pire. Oyo ezali koya. Parce que tala na Barwandais, Batutsi bakomi koseka biso. Ils ont joué en faveur na bango, bazwi avantage na biso mpo bakozwa avantage te. E bazwi président moko akomi lokola bake na théâtre. Eloko ezolobisa bato, photo ya théâtre, bake na théâtre comme couple, en couple, mwasi na mobali. Tala donc Félix Tshilombo qui jette son bras à côté de Paul Kagame sans être inquiété. Mais oh chérie, prends, prends mon bras, chérie, je suis à toi. C'est textuellement ça qu'on voit. Botala babiloko mingi na théâtre ou na cinéma, soki oke en couple na mwasi na yo, comment mwasi ametikaka ebosa mobali. C'est textuellement ce qu'on a vu en photo, Tshilombo et Kagame. On a vu ça partout, Tshilombo et nani. Mais les gens, comment vous ne comprenez pas? Voilà, nous sommes humiliés de partout aujourd'hui. L'Occident aujourd'hui amenela biso babiloko wana tout, amema biso na terrain moko, dans un terrain qu'on était incapable de comprendre quel terrain qu'on était. La démocratie, la démocratie, la vérité des urnes, les élections. Nous sommes des démocrates, nous sommes là au secours. Nous allons vous montrer comment on travaille, comment nous allons vous montrer comment vous allez faire développer votre pays. On vous a dit, biso kaka tolobaka, ntango tolobaka yango, mosu ayo kuna bolobi te. Bavieux na vieux moto abimi, me tolobaka ngo biso chaîne kako ya biso ebandaki na VPK, la Voix du Peuple Congo. Na ntango tofrappaka, tobandi kofrapper, tobandi, tolobi non, to comprendre l'ennemi. Ah, notre ennemi, c'est la MONUSCO, l'église. Bamosusu balobelaki ata papa Mafolo wana. Papa Mafolo, yo likambo nini na mbongo? Kokoda na mbongo te. Bato ebele batelemaki papa Mafolo. Papa Mafolo, bravo, longonya, parce que tolobi, tolobi te ya solo. Oyo tobelelaka ezali lolaka ya Mvuluzi Kimbangu. Na ntango alobi bolemba te, boinsiste, eloko wana ezalaka nzela. Et puis voilà, toyei koinsiste nango. Sikoyo bato ebelaka mozala devant, ekomi sikoyo lokola bango bato bayaki na initiative, na idée wana, koattaquer. Lobi bokobosana bino ko papa Mafolo moto abandaki mpenza makambo ya mbongo. Bokobosana, bokoreconnaître ete bokoloba te ezalaki bato misusu. Kala te bokobosana, mpo mingi toloba. Lelo bato balobaka e boyokaki te, motu boye azoloba, alobaki yango. Babosanaki biso bato bandaki yango na kati ya VPK, babosani yango. Faut boreconnaîtraka bato na vraie valeur na bango. Quand toza kobunda bitumba oyo ebandi, bato mosusu balobi na lobi bakoprofiter nango, babi te biso bato tobandaki, biso bato tosalaki boye. On s'en fout de cela, mais le plus important, tolamuka biso nyonso na bomoko, tobikisa bandeko na biso oyo bazali na liwa. Tosala effort ya kocomprendre badiscours, tosala effort ya comprendre le message, surtout les qui les discours de ces faux politiciens, badiscours na bango, parce que ce que j'ai remarqué, que beaucoup parmi biso bazo comprendre te jusqu'à présent. L'ignorance, manque d'éducation. Bazwaki éducation malamu te, moye bayeba te nini éducation. Ce n'est pas dit seulement à l'école, même à la base, na kati ya famille. Soki ozwaki éducation malamu te, okoyeba te moto oyo akoboma yo, okoyeba ye te. Mais ntango oyebi discours mozo olanda analyse, olobi: ah, ezokende na sens nini? Qu'est-ce qu'il veut dire par là? Et alors, c'est quoi? Quand il dit ce message là, il s'adresse à qui? Boluka nanu koyeba ta mwa moke, bandeko. S'il vous plaît, s'il vous plaît, bosalaka baanalyse ya bamessage oyo bapolitique bakoyela bino. Na ntango tolobi teke mo nyonso takoma politicien, mais il faut quand même boyebaka ke ah te, message oyo eza lokuta, alingi okosa biso, alingi akoloba boye. Eza facile kocomprendre parce que toza na bango, toumeli na bango bambula ebele na lokuta. Bokocomprendre ke ah, balobaka lokuta mpo bazobomba na nsima démocratie, parce que mode d'emploi oyo bayela bango, mode d'emploi politique, mode d'emploi politique oyo France moto akopesa ye, Américain moto akopesa ye, Belge moto akopesa ye. Il faut se référer toujours à livre. Non, non, non. Non, le décideur a dit quoi? Le décideur a dit, c'est la démocratie, il faut laisser, il faut faire ça. C'est là où tu dois dans la piège. Et voilà, aujourd'hui, piège wana, tout le monde peut comprendre. Beaucoup n'ont pas encore compris. Beaucoup n'ont pas encore compris parce que bazo parler aujourd'hui, sur l'année, ba discours na bango, ba audio bazo loba, bazo tanga. Oh, tozo compter na yo président de la République. Maman, papa, papa Tshisekedi. Tshisekedi, c'est pas son nom. Papa Tshisekedi, ya kosalisa biso awa. C'est ça l'ignorance, manque d'éducation. Moto aza koboma yo, yo lokanisa ye aza sauveur na yo. Ozoba kocomprendre yo ye te. C'est ça notre grand problème. Quand mosusu omona abandi discours ya malamu, abandi koloba, abandi kotanga: oh non, biso tozosepela ndenge l'armée nationale baza kosala, mais tozosenga na gouvernement, tozosenga na FARDC aide biso. Voilà ignorance. Ayebi na ye te, aza na mobungi, azoyeba te ke FARDC ye wana Kagame, FARDC Paul Kagame. Mais ye ayebi na ye rien. Ayebi te ke ka Félix ye wana ennemi Kagame. Ayebi na ye rien. Amoni mpe Félix na Kagame basimbani, bazopesa na loboko. Ya moni te, politique de bon voisinage. Incroyable, incroyable, parce que c'est l'ignorance qui fait comme ça. Soki moto amayele akocomprendre. Mais c'est quoi donc? Ils vendent notre pays, parce que mokili mobimba ndenge ocritiquer biso, bapays nyonso bano critiquer biso, alobi: ah, peuple yango ya bazoba na bazoba. Et alors bakomi sikoyo, mosusu bakomi kutu na badoute: ah te, oye, mais oh, azalaka na ye, eye aza na ye, Fayulu azodéfendre ne pays te. Oui, mosusu mosusu azoloba bien mpona mboka ye mo te. Oui, todala na biso nanu. Les doutes, on dit bien, les doutes profitent à l'accusé. Quand on accuse quelqu'un et il y a des doutes accusés, donc Moto bafundi aprofitaka na ngai, alobi bakomi badoute na ye, moyen bokondane eza te. Voilà, c'est ce que nous devons éviter. Toteyana, topesa na baéducation, tolakisa bandeko ke ah, papa, mama, mbula boni osali, ovanda te na poto, ata okendaki baclasse minene te, mais ozocomprendre te ke eza ba même histoire tobanda nango banda epoka Mobutu et que ça continue. Il faut qu'il y ait un opposant. Et l'opposant, quel est le rôle de l'opposition? Il doit faire quoi? Bien, il doit faire quoi? Et rôle wana na kopesa ye e discours ne kozala ndenge nini, akobanda kolobaka nini devant vous et dans l'entretien na sesa kosala nini? Alors, mes chers amis, je n'ai pas ce temps là, excusez-moi. L'ignorance, bozo koyeba ennemi te, boza koyeba te assassin, et c'est là où les autres en profitent suite à votre ignorance. Merci na bino. Nakanisi ezalaki wana conseil toyelaka bino, eza très important. Comment baréflexion wana balobaka bien ke la apporter aux autres la connaissance, soko apporter croyance obebisi. Nous, on est là pour vous apporter la connaissance, comprendre à qui vous avez affaire et comment se comporter face à vos ennemis, à vos criminels. Ils sont là devant vous, en cravate, tout en cravate, oui, bien cravaté, mais il est un criminel, aza plus dangereux ke mwana ozobanga, mwana oyo mwana bapetits bateka bashayere. Bana wana baza bamiyibi. Mais ozomona moto aza na cravate na voiture ya luxe nde moyibi koleka même mwana oyo azoteka nguba, oyo ozobanga ndenge no azosire oyo chaussure te. Bazalaka miyibi, baza ba, donc c'est-à-dire que les gens, les politiciens en cravate oyo baza na kati ya palais du peuple sont de plus dangereux par rapport même aux petits voleurs na d'état, parce que tala bacrime oyo les gens qui sont en cravate bazosala eleki mingi. Bacrime wana, bato bazokufa yango mingi, mais crime ya mwana oyo aza kosala eza kutu crime te. Ake koyiba à l'étalage parce qu'il a besoin. Na encourage te, sorry, bo excuse ngai, na encourage te, mais ake koyiba mpo na nini? Il faut le condamner, il faut le condamner. Ake koyiba mpo na nini? Parce que il avait faim. Qui devrait lui donner à manger? Moto alingi opesa à manger, l'État. L'État yango nani? Baparlementaire. L'État yango nani? Basénateur, baministre qui sont là. Donc ce sont des gens plus dangereux que bapetits wana voleur, parce que bango bato bakomisi ye voleur. Vous avez compris? En criminologie, on condamne pas des gens, on cherche à savoir pourquoi il a passé à l'acte. Qu'est-ce qui l'a poussé de passer à l'acte pour voler, avant de le condamner et de le mettre en prison? Est-ce qu'il mérite d'être en prison ou il mérite un encadrement? Ce sont des choses oyo bato oyebaka no te. Na kokondana ye te te, eza foti na ye te. Mais naluka sikoyo mobile, eloko nini epusaki ayiba, nani atindaki ayiba, na kokondane moto atindaki ayiba. Yango omoni ngai natakaka mingi les gens comme les Allemands, les Américains, bato bazopousse Paul Kagame d'aller faire des crimes. Donc bango bareceleurs bazopousse, bacommanditaire bazopousse Paul Kagame d'aller tuer mpona ayibela ba baminerais. Sont des gens qui oyo soki mpenza la démocratie ezalaki na kati ya mokili, ce sont les premiers gens à arrêter, à mettre na soi-disant la CPI. Mais quand comme eza nyonso na maboko na bango, ça ne sert à rien. Donc il faut même pas compter sur ces histoires-là de l'ONU, MONUSCO, communauté internationale, CPI, machin, oyo nani, babiloko na bango tout, basini na bango, biloko wana tout, c'est du farce. Voilà, bandeko bana somo ekolo Kongo, nayaki mo molai moke na masolo wana, mais ezalaki important aussi boyebaka yango mpo ekopesa bino mayele ke information osalela yango rien. Mamoso oyoki no eleki, mais soki oyoki oyo nalobi na ebandeli, okoyeba: ah oui, c'est comme ça qu'il travaille. Ah te, na kozala na bango attention mpo te ekobebisa biso na koyoka bango discours na bango te, parce que mpe bandeko mosusu oyo baza na kati ya bobungi bayebi te. Merci à vous. Voilà, bandeko, kokamwa, kokamwa, kobanga, somo, quelle humiliation! Voilà, scénario bahumiliation ezocontinue. Batindeli biso photo, epanzani na baréseaux sociaux, une jeep ya présidence bazoservir carburant ya bakadafi. Ye jeep ya présidence, bapine etoboli, batiki wana katikati ya nzela. Ah, toyebisaki biso, tolobaki ke ya solo. Tshilombo akosambwisa kikombo. Nakanisi bato ebele na avenir bakolinga so bayebisa te que non, kende président même na Congo te te te. Oyo alekaka na bourrique, bakomba compare nga na ye bourrique aba. Non, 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 je ne vais pas parce que c'est trop, c'est trop flagrant. Lelo Brésil kuna etombokende, bebenga na bato baétudiant, tout ça, bozonga na Afrique, bokende na Congo. Bozomona niveau nini toza kokóma nango? Humiliation sur humiliation. Comment mettre fin à cela? Faut mettre fin à cela. Il faut stopper, faut stopper oyo machine oyo ezotourne. Faut kokanga yango mpo ete tout doit arrêter à temps, sinon te bana na biso bakomona place, parce que au fil à mesure qu'on attend tout, ezali kocreusame makasi et baconséquence ekozala catastrophe pour tout le monde. Merci à vous. Tomoni yango, bomoni yango. Voilà, bandeko bana sombi ekolo Congo, nakanisi tokoti na mozindo ya actualité na biso. Na kati ya Rwanda, tomoni baarticle ebimi, bakomi yango na anglais, bakomi na anglais, balobi "new puppet". Puppet elingi koloba nouvelle marionnette e babakisi stupide. Na kati ya wapi? Na kati ya Rwanda. Oh, Rwanda oyo bino tokabeli bino Tshilombo. Tshilombo aza koaider bino mpo ete akomisa Rwanda na valeur, aya na botia batuti ami, bomepesa biso basoda na bino ya M23, bakotela bango ndenge balingi. Kongo ekomi ya bino. Ipo nani Kagame ayaki, ayambi ye, atie bo oh, koma ofinga ye lisusu marionnette ya Paul Kagame. Kokamwa, kokamwa. Voilà, bandeko, tolobaki eke ekozala grave, ekolo eza koya. Voilà, baarticle epanzani na kati ya bajournaux. Et voilà, nani secrétaire général ya UDPS na nkombo ya Augustin Kabuya, avandaki na poto, na Belgique. Tala, ridicule. Et qu'est-ce qu'il dit, cet homme? Soni ya kotala. Boyoka akomi nini à propos image humiliante oyo ya Félix Tshilombo avec Paul Kagame, oyo eleki na kati bapays ebele, epesi bango kanda. Babe non, ce n'est pas possible. Comment nous pouvons y accepter d'histoire comme ça, que on voit tout monde entier ayebi, bayebi que c'est Paul Kagame, le criminel qui a assassiné, tué, violé les femmes congolaises, tous, l'homme qui met en insécurité Congo, c'est Paul Kagame. Monde entier nakanisi vidéo moko mwasi moko atirke asali ya arabe, asali akoloba ke non, mboka tona bomengo, tala bomengo tu bazwi yango, moto azoreprésente yango coltan nini, Rwanda. Aexplique yango tu moto tyango na awa eza te, parce que eza vidéo na ye, bakokondane biso na YouTube. Mais total image wana, tolobi voilà, soki mbo apaya bazoloba yango, babenaki non, ce n'est pas possible. Bazokoaccuser Paul Kagame na complicité eloko wana tu. Ebongo biso ngo bakongole tokoloba nini? Et voilà, Augustin Kabuya oyo apousse baargument, alobi boye. Et mes chers amis, c'est quoi? Qu'est-ce que vous pensez? Et c'est la continuité, non? Bandeko, ça fait mal, ça fait mal d'écouter de tels propos. Un soi-disant secrétaire général ya parti oyo bato ebele balingi kotia motema, qui croyait encore dans ces histoires-là, qui dit que non, non, c'est la continuité, ce n'est pas Félix Tshilombo qui avait ouvert l'ambassade de la République démocratique du Congo au Rwanda. Oh, ah, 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 ah. Mon cher ami Augustin Kabouya, vraiment, je ne sais pas dans votre tête qu'est-ce qu'il y a là-dedans. Est-ce que par rapport à l'image, par rapport aux critiques, c'est ça les arguments que tu veux pousser? Non, ce n'est pas Félix Tshilombo moto afongoli ambassade na ya Congo na Rwanda. Donc c'est pour nous dire que oui, eza nango normal to continuer dans le système, tokona le système, parce que Tshilombo ekokuta yango, Tshilombo ne peut rien faire, totika système yango econtinue. Est-ce que Mzee oyo bayaki na ye avec le Kabila, avec le Kadogo oyo eyaki na bango en ce moment, soki azalaki na bomoi, akoki kose permettre azala na Kagame côte à côte na cinéma ou na eloko oyo bazalaki wana? Et Augustin Kabuya, qu'est-ce qu'il peut nous répondre? Est-ce que lui-même, son frère Tutsi comme lui, Hippolyte Kanambe, akoki kose permettre azwa officiellement Akanga photo na ye ndenge wana, bato bamona partout, eseyokisa soni, akoki kosala mo te. Et oui, et voilà, toza komona, c'est ton frère, c'est ton président soi-disant oyo asali ou bien accepter, dire: écoutez, non mais franchement, non, bo excuser biso pour la situation wana. Il faut avoir ce courage là de s'excuser. Au bien de s'excuser, vous portez des arguments qui ne tiennent même pas debout par rapport à la réalité. Moi, je pensais que une fois Félix sur le marché de ce pays, allait rompre tout d'abord les relations avec le Rwanda pour écouter, vu la situation que nous traversons, nous devons tout d'abord fermer les frontières pour vérifier qui est qui et qui fait quoi, pourquoi il y a l'insécurité. C'était la première des choses à faire, ça que non. On a tout le temps des problèmes que seulement de ce côté-là, et on voit les amis, les pays voisins nous créent des problèmes. Qu'est-ce qu'on doit faire? Nous allons fermer les frontières et contrôlons la situation. Tout le monde va payer belé parce qu'ils ont tout le temps des problèmes de ce côté-là. Ils ferment, ils protègent leurs frontières et ils disent: non, non, la relation coupée entre biso na bino, on verra bien. Depuis que la relation est liée, à lui que non, il faut garder la relation de bon voisinage. Qu'est-ce qu'on n'a pas eu? Voilà, représentant, il y a coltan, il y a minerai au Congo et à Rwanda. Augustin Kabouya, qu'est-ce que tu peux nous répondre en cela? Soza Moutamayele, vous êtes des bourriques tous. Vous êtes des bourriques. Parce que c'est incroyable. Vos enfants observent vos déclarations et ils voient que non, mais c'est quoi cette histoire? Est-ce que c'est ce qu'il dit là? Voilà, bandeko bana somi ekolo Congo, ya solo, c'est difficile, ma réflexion irresponsable. Irresponsable. Il y a quelqu'un qui peut se mettre debout pour dire que je suis le secrétaire général d'un parti politique comme l'UDPS. Voilà, bandeko. Là où on vous a amené. Là où on vous a amené. Soni, soni, soni. Ya kotala, makambo oyo, ezali koleka na miso na biso po nos enfants vont nous juger demain par rapport à tout ce que nous sommes en train de faire aujourd'hui et parler. C'est très important. Il faut observer tout d'abord malobo boza kobimisa ke ekosala nini, impact nini na kati ya société ou na kati ya communauté oyo ekobebisa avenir ya bana lobi, po te baengagement na bino, parce que vous êtes tous corrompus. Il faut dire cela pour bo blanchir ce qu'il faut blanchir. Toyebi ke UDPS batango banda ebandeli ke UDPS elingo blanchir Moïse Katumbi. Bato balobi ete Félix Tshilombo kaka ye wana na Katumbi, bras dessus, bras oyo partout, kaka ye, kaka ye, kaka motu moko matamasquin oyo tolobi ye wana caïn, ye wana traître, kaka ye, kaka ye moto atala abanda ndenge akosanga kino asali kambo malamu. C'est grâce à lui. Nani aza te oloba au moins moto akondima ye eza kola Justine Kasaku, moto azobondela baposte ministériel. Justine Kasaku, moto azoluka batya ye poste, mais bato kola biso ta opportunité, on s'en fout. Il faut dire la vérité pour sauver nos populations. Voilà, bandeko, tozali kokende. L'ONU, l'ONU, l'ONU qui nous dit ceci: l'ONU juge l'inacceptable, de l'inacceptable les discours de haine contre les Congolais rwandophones au cœur d'un conflit dans l'est du pays. Boyoki yango. Donc l'ONU, les responsables de l'ONU batelemi libu, balobi à travers le monde, natangi wana article moko na Le Monde, balobi il condamne le discours de haine oyo bakongolais ebele na réseaux sociaux na banini, tout ça, bazotenir discours moko ya haine contre baconflit oyo eza koleka na kati ya Beni, Butembo, bango bakolobi na kati ya est du Congo. Discours de haine, on va se poser des questions. Discours de haine contre qui? D'après eux, contre les Banyamulenge. Mais je sais que l'ONU, excusez-moi mes chers amis, je vais adresser directement à l'ONU, le haut commissaire, l'Organisation des Nations Unies. L'Organisation des Nations Unies. Est-ce que dans leurs archives, est-ce qu'ils ont les archives ou pas? Est-ce qu'ils ont le temps de vérifier les archives ou pas? Si eux, ils peuvent nous prouver Que oui, effectivement, les Banyamulenge font partie de la communauté ou d'ethnie du Congo depuis quel siècle? Mes chers amis, vous êtes en train de mentir qui? Et vous avez aussi l'audace de se mettre debout pour dire que non, il faut arrêter les discours de haine contre la communauté. Oui, communauté Banyamulenge qui compose des Tutsis congolais d'origine rwandaise. Ah! Ah, Nzambe. Bandeko, je pense que vous suivez. Il y a beaucoup parmi nous, quand même, baza na capacité à compréhension, capacité à réflexion, na capacité à réagir. Ça, c'est le plus important. Capter, réfléchir et réagir. Ça, c'est important. Pas seulement au capter, okoki réfléchir nango te, esukeli yo, okangi bakangi yo direct. Non, wana oza motu te, okomi nyama. Parce que nyama azomona, azoyoka. Mais azoyeba ndenge koagir te par rapport à, il y a aussi des nyama qui réagissent. Tomoni lokola bambwama mosusu atali, mais moyen loba eza na bandi koganga. Mais pourquoi vous, vous bandeko na ngai, tozokoka koloba te, tozokoka koloba te eke mindele oyo bakomosaka na biso, l'Occident qui se croit le maître de ce monde, qui se croit de l'ONU? Parce qu'on sait, on comprend que l'ONU, ce n'est pas quelque chose qui regroupe tout le monde. On comprend que c'est un groupe de gangsters, de barbares, qui se mettent debout quelque part, disent que oui, nous, nous allons être leurs maîtres pour leur imposer les lois, imposer le système. Mais malheureusement, ce n'est plus le moment. Ce n'est plus le moment. Nous sommes à l'ère de Verseau. On a compris, on dit stop. Il n'y a plus à nous manipuler. Et voilà, ces gens-là qui tiennent des discours irresponsables, disons, moi je te dis ça, c'est irresponsable. La communauté Banyamulenge, composée de Tutsis congolais et d'origine rwandaise. Depuis quand? Qui entre vous qui a des archives, qui peut nous prouver que ces gens-là ont demandé la nationalité congolaise, on les a donné, octroyé la nationalité congolaise? Qui peut nous prouver entre vous? Il n'y a pas. Mais si aujourd'hui on dit, oui, où sont des Congolais, où sont des Belges d'origine congolaise? Qui peut nous prouver les documents? Chacun, vous allez sortir le vide. Même depuis 1910, 1920, vous avez les éléments, vous avez les archives que vous gardez. Mais quand vous nous donnez ces gens-là, les Banyamulenge, les Tutsis congolais, depuis quand? Depuis quand les Tutsis ont été au Congo? Mes chers amis, c'est à vous, Bena Congo, c'est à nous de loba, arrêtez, arrêtez vos discours. La haine, c'est vous. La haine, c'est vous. Parce que là où vous êtes en train de vous comporter pour balkaniser le Congo, pour créer des conflits, là où les peuples sont unis, là où les communautés, où les populations sont unies, vous venez avec d'autres ethnies, d'autres gens qui ne sont pas les nôtres, pour créer des zizanies, créer des conflits et balkaniser le Congo. C'est vous. Parce que nous, on dit, non, nous, on protège notre sol. C'est comme vous, Américains, vous, Belges, vous, Anglais, vous, Portugais, vous êtes obligés de protéger votre sol. Quelqu'un d'autre ne peut pas venir ailleurs, même entre vous ici, quelqu'un qui se met debout là, un Français, il vient en Belgique, quelque part dans un coin de la Belgique, dit, oui, venez, venez, venez. À part d'aujourd'hui, ici, c'est notre commune. Acceptez, c'est notre commune. Qui, entre vous, peut accepter cela? Qu'on les impose. Chez vous, ou même aux États-Unis, là où vous êtes, à Washington, un autre État, même entre vous, les États, que quelqu'un de l'autre, de Virginie, passe dans l'autre État, dit, oui, à partir d'aujourd'hui, cette partie-là, nous, les originaires, nous venons de la Virginie, et c'est à nous maintenant. Qui peut accepter entre vous? Et pourquoi vous nous imposez cela? Bandeko, bana, bana, mama, bandeko, totelema, poto, oui, on a compris. La nationalité de ces gens qui veulent nous imposer parfois, c'est que oui, on les a donné la nationalité. Qui les a octroyé la nationalité? Personne. Est-ce qu'ils ont des preuves que oui, ils sont d'origine rwandaise, ils sont venus au Congo, ils ont maintenant la nationalité congolaise? Personne n'a ça. Les papiers des réfugiés, vous en avez. L'ONU, les cas de Ruberwa, vous avez ces papiers. Vous avez les documents de Ruberwa avec vous. Et vous savez que Ruberwa, c'est un réfugié. Et comment aujourd'hui, un réfugié, oui, on peut dire, oui, ok. Ok, Robert a tout fait pour arriver là où il est comme ministre. Oui, il n'y a pas de souci parce que nous voyons aussi, il y a, des, il y a, il y a quelques députés même d'origine congolaise qui sont ici, ils ont une nationalité parce qu'ils sont là. Mais Robert, où il a eu cette nationalité d'être congolais? Il n'a pas les papiers. Il a les papiers d'un réfugié, mais il n'a pas le papier de nationalité, de la naturalisation. Il n'a pas ça. Mais vous comprenez, il est temps que totalement pour mettre fin dans cette histoire impossible. Impossible, c'est raté devant Nzambe, Nzambe, il est au contrôle de tout. Voilà, on y va à Tshikapa, à Tshikapa, une marche organisée par les Congolais. Retournés de l'Angola. Hier, mercredi, bah, Congolais, ils ont Angola, bah, ils ont marché. Pourquoi? Ils ont marché. Pourquoi? Parce qu'ils réclamaient que l'État apesa bango mpo babenganaki bango, bautaki bitumba na Congo, bakimaki bitumba na Congo, bakendaki Angola, bazongi, baza na place te nini. Mais là, c'est là où je vais revenir encore. Je vais revenir parce que quand j'ai vu le sujet, nalobi est important parce que nalobela sujet yango mingi. On dit, excusez-moi, mes chers amis, ce sont soi-disant nos frères. C'est à prendre ça avec beaucoup de réserve. Ces gens-là, ils étaient au Congo, à Tshikapa, ils étaient à Kananga, ils étaient partout au Congo. Oui, ok. Quand est-ce que ces gens-là ont quitté le Congo pour aller en Angola? Ça fait combien des années? Admettons, 2 ans, 3 ans qu'ils ont quitté parce qu'ils étaient chassés par le système. Il fallait le faire déplacer et alors ils sont partis. Et maintenant, ils rentrent. Mais avant de partir, ils étaient où? Avant de quitter Tshikapa, ils étaient où, ces gens-là? Ils n'avaient pas des adresses. Ils n'avaient pas de maison ou de frères ou des amis qui pouvaient dire que oui, mon frère, ah, biso tokendaki, nous sommes de retour. Ndako na nga natikaki wapi yango? Ah, ah, même je suis là, ça fait 20 ans, 30 ans, je suis en Europe. Si je dois rentrer aujourd'hui à Kinshasa chez moi, je pense que j'ai une adresse. Je sais quelque part je dois aller. Ou dans mon quartier, que non, déjà, hé, mon frère, oh là là, merci papa, tu viens de retour, papa, ça là, et chez vous, c'est là, mais il y a des locataires chez vous, on a mis des locataires chez vous, mais tu vas juste quelque part bien dans une petite pièce, rester là en attendant de trouver des solutions, n'est-ce pas? C'est comme ça se passe. Mais comment bato wana bazangi place? On se pose la question. Bazangi place comment? Ba place dans le zone. Donc, c'est méfiant. Alors, il faut vraiment prendre ça avec beaucoup de réserve. Est-ce que ce sont des vrais Congolais? Est-ce qu'ils viennent vraiment d'Angola? Est-ce qu'ils avaient vraiment quitté le Congo pour aller? Et quand ils sont revenus, ils n'ont plus de place. C'est un mystère. Mystère, je pense que écoutez, il y a beaucoup parmi biso que attention dans cette histoire, va manipuler biso te pour bakotela biso batuti mususu pour nous dire que voilà, baza banani, bakotela bango na kati ya système. Boyoki ngai, les amis qui sont partout, botelemela bango, bo vérifier bien bauti wapi et comment bazangi ba place po bazalaki wana. Bopanza message oyo, moto nyonso ayoka. Congo central, Congo central, la nomination du gouverneur, du nouveau gouverneur du Congo central pose problème. Qu'est-ce qui se cache là? Toyoki ba murmure, babengeli biso, alobi ke la Congo central, danger ezali wana kata Congo central. Bandeko biso alobi te, botika kokosa, na Congo central batuti baza te. Quelle ignorance! Attention, attention mon frère, ne dis plus des discours comme ça, parce que quand tu vois Kabila faire des va-et-vient na kata Congo central, qu'est-ce qui se cache là? Ses frères sont bien installés là, ils sont là partout na kata Congo central. Tokoloba yango. Voilà, mes chers amis, ce qui se cache là. Balobi paraît que balingaki batya nani, Antoine Gonda. Antoine Gonda, balingaki batya comme gouverneur, mais bazo hésiter nanu, faut baluka nanu, bacamoufler, batransfer, batya Antoine Gonda, il faut batya gouverneur, vice ou adjoint gouverneur, faut azala vrai tutsi. Mais Antoine Gonda lui-même, aza nationalité douteuse, sujet tutsi. Antoine Gonda aza sujet rwandais. Et voilà, baza na bahésitation, batya sujet rwandais et puis batya susu adjoint vrai rwandais, ça pose problème. Et voilà, bandeko, makambo eza koleka lelo. Antoine Gonda, toyebi ke ye moto afacilitaki biloko wana tu. Bayebisi biso ke Antoine Gonda, comme afacilitaki, il faut amériter récompense, il faut bapesa ye nini, province ya Congo Central mpo ete afacilite cohabitation, afacilite intégration ya Batutsi na Congo Central mobimba. Angele, attention, bandeko na ngai ya Congo Central, bokeba na yango, le danger est là. Bomona yango na légèreté te, boyebaka yango, baza ebele, baza ebele oyo bazosala wana, parce que lelo nasa bino information tozwi na village ya Tampa ti na Kisantu, la présence massive de Tutsi rwandais batondi bakote wana ya kosakana te. Wana tata abengi biso mpo aconfirme biso yango, alobi: "Papa, ya solo, tomoni bango, mais toyebisi bango ke tozosilisa bango malembe malembe, tokokanga bango. Bakanisa te makambo asalaki esika bawuti ka awa, toyebi bango te. Si toyebi bango déjà, makambo tu oyo plan bazoprépare mpo ete basala kuna." Kabila, toujours dans le Congo Central, Kabila akendaki tourisme, Kabila akendaki mission na kati ya Mwanda, na kati ya Bakongo. Bomonaki ya moto, bamosusu bakanisaki akendaki nde kosakana. Détrompez-vous, attention, attention, Kabila akendaki kosakana te. Kabila, présence na ye na kati ya Congo Central ezalaki nini? Vérité yaka toujours malembe na escalier ekweyeli biso na studio na biso. Akendaki koimplante Batutsi mpo ayebi ke danger tsunami eza koya. Tsunami oyo ezali koya, Hippolyte Kanambe ayebi ke le danger kosouffle kote kuna, comme eza mai eya, akende kosurveille na entrée. Soki esimbi te, ndenge na kokima sous-marin na kotya mpo na kima na kati ya de l'autre côté e na se déguise, nakende. Voilà oyo eloko akendaki. Et alors akendaki kuna, qu'est-ce qui s'est passé? Bacérémonie nini Hippolyte asalaki avant akoma na kati ya Congo Central? E banani bapermetaki ye akoma na Congo Central? C'est entre autres biso moko bana Congo Central. L'histoire ezali nini? Nakopesa bino yango détail, nakorappeler bino comme ça, nazonga na sujet oyo. Vous, nos chers amis du Congo Central, surtout na kati ya Boma, nalingi na rappeler bino histoire moko elekaki na 2013, 2014, 13, 14, 12, 13, 14, je me souviens plus vraiment la date, quand Hippolyte azalaki na bapression na kati ya Kinshasa, makambo élection ekomaki, akomaki na danger, aye kobomba na île ya Mateba. Souvenez-vous encore, bato ebele bayebi yango te, mais nakopesa bino histoire wana, retenez cela. Quand Kabila abandaki koya kona île de Mateba, il fallait azwa petit porteur avion na ye, ekitisa ye na aérodrome ya Boma. Aérodrome ya Boma, partir yango nde azwaka mwa navette na ye wana, ka mwa avion wana, mai wana twa, mpo akende na wapi? Na île ya Mateba. Qu'est-ce qui s'est passé na bane wana? Bandeko, bolanda yango et puis epanzana na bato tu, boyeba. Et puis nakolakisa ke esika bandeko na biso ke boreflexaka noki te, makambo ebele bobosa, mémoire ezalaka faible. Et alors Hippolyte, à cette époque là, akitaki na avion na ye, akiti, akoti na kamwa navette na eloko wana, mai wana, akoti na kati. Comme par hasard, na katikati ya mai, amoni deux pêcheurs babandi kopêche bambisi na bango na bafilets na bango, bazobimisa. Bapêcheur bareconnaître ye e ba, un président, bacrier: "Rais, rais, rais!" Epesi ye kanda, abimisa revolver, abeta bango masasi, po po bango mibale babaluka na bwatu. Lelo babaluka na bwatu, moko balle touche esika mabe, akufi. Moko wana mosusu akweyaki kaka, balle etouchaki ye te, comme baza bana mai, vous savez. Asalaki effort, abimi, akebima de l'autre côté. Hippolyte aperdaki de vue, bayebaki te akendeki mpo akoba kote na boye, bana mai, akoumela beaucoup de ser na kati ya mai. Akende, bima de l'autre côté, akei koraconter na bandeko, alobi: "Touti koperdre ndeko na biso, moninga na nga pêcheur. Tala scénario ndenge eleki. Tomoni Kabila azokende na île ya Mateba, amoni biso togangi 'rais, rais', abeti biso masasi." Abi: "Oh, c'est comme ça, c'est quoi cette histoire?" Epesi kanda na bato ebele na kati ya village, bavillage ya kote kuna. Mais comment bino bocrie na bino, bokumisi ye d'ailleurs, e comment abeta masasi? Et voilà, bakendaki lere, bato babandi bamurmure, okende Hippolyte. Non, bavillageois bayoki ke bakanisaki, bayokanisa ke bango bakufaki mibale, bakufi bango mibale, bakufaki te. Sango esi ekeke, bomi moko na bango. E Hippolyte atikaki na eloko ne wana, nzela akimelaki na moment wana, bato bayebaki te banozele na retour. Hippolyte akimaki. E bandeko, makambo oyo nyonso, mingi parmi bino na kati ya secteur wana nyonso boyebi yango. Mais comment lelo tomoni Hippolyte akiti na kati ya Mwanda, na kati ya Boma, na moto akosakana, bino tu bozokontinue mpe kokumisa ye? Ah, omotini tolobake, torapelaka bahistoire na bana na biso po ete babêtises oyo ezoleka babosana yango te. Tala buzoba ke lelo kaka bato ngo, bato kaka biso moko bana Congo Central bakomi kobetela so maboko. Rais, rais, bokanisi akende kosala nini? Ayaki po asaka na bino, mpo akumisa bino? Nani abomaki bato na Bundu ya Mayala? Oyo ebomaki na Bundu ya Mayala, baboma bato na Bundu, mais ce n'est pas lui rais. Bandeko, nazoyeba te comment les gens oublient facilement. Ah, continue à oublier, continue à oublier, et voilà, on verra bien. Soki bozokanisaki moto wana aza kosala maseki, lobi bokokamwa. Et voilà, mpona komisa bino ke Kabila akendaki na Mwanda kose positionner, kotia basoda na ye batuti na hotel ya oyo ya Zoe atonga na nini. Mpo hotel wana, pour votre information, il y a des choses là impossibles, incroyables. Ba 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 ba, ba arme oyo ezobombama na kati hotel wana ezali mokili mobimba eza wana. Bandeko, boyoki deja na bino bahotel wana nyonso, kobanda Mwanda, Boma, te kokóma ntina Matadi, ti banzela wana tu na nzela wana, boluka boyeba esika nini, mpo baarme ebele oyo ebimaka ezalaka mingi bakote kuna comme bareserve. Voilà, nakanisi bocomprendre yango, eloko nini ezali koleka wana. Voilà bandeko, tokokenda lombango lombango. Tika totiela bino ba audio oyo bandeko na biso batindi na kati ya est, na kati ya Beni. Boexcuser ngai, na kati ya Beni, oyo koyebisa biso makambo nini ezali koleka kuna. Bandeko, toyoka yango na bokebi nyonso. Biso toujours répondre na préoccupation ya frère oyo atie message au soit en disant que il y a une équipe de Banyamulenge baza en Afrique du Sud qui travaille en complicité avec les Congolais qui résident en Afrique du Sud pour bakende kosala incursion na bango na est ya pays. Nous disons que bozwa courage wana, bokende, mais bokomona mina na bino. Bokende, allez sans retour et vous verrez la force de Kimbangu ndenge kofrapper bino. Vous ne serez pas vivant. C'est une cause juste et noble. Nous avons besoin de remplir nombre de morts oyo bacongolais bakufi na bino. Bacongolais oyo boza assoiffé na mbongo, vous n'aurez pas la vie sauve. Allez-y, ayez ce courage là bokota na mabele wana oyo eza sacré. Tokolanda suite na bino. Vous ne voulez pas travailler, de paresseux. Vous bozoteka mboka, bozotrahir mabele à cause de bamiettes bato bazopesa bino. Mais boza modèle ya ndenge nini? Congolais ya modèle ya ndenge nini, hein? Bozoteka mbongo à cause bamiettes, mboka na bino moko, à cause des individus oyo bayemba nkulungulu avec des portes tout simplement, bazodirige bino po bokoma baesclave. Et mes chers frères, boza na intelligence ou bien boza na bacerveau na bino eza ya modèle ya ndenge nini? Et alors nazotinda audio oyo, bosensibiliser, bopartage yango. Toi, mon frère qui détient toutes ces informations là, panza yango, tia même bakombo na bango. Soki tolia bango, totia bango lumelume mpo bakufa na bango comme ba 26, ba 10 millions de personnes oyo bazokufa. Nous avons besoin de collabo bakufa, basubir le même sort que bandeko na bakufi à cause ya trahison na bango. Batraître nanu bakufi te, mais maintenant il faut tosala lutte moko avec sagesse. Tobana koboma d'abord bacollabo, après nde tokoattaquer na barwandais oyo bawuti libanda. Voilà le message. Voilà le message. Nakanisi trahison, trahison, toyebi te. Bamisusu baza na bacerveau oyo eza na bakwanga na kati, to bacerveau eza na biloko oyo mpenzake Nzambe atya bango cerveau mpe ke ekaptaka makambo mingi oyo ezali kosala na mabele Kongo. Mpo komona, koyoka, okondima te ke c'est vrai makambo oyo ezosalama. Baza mpenza ya solo bacongolais, mitu na bango tozoba esika eza te. Bazotrahir mboka na bango, mais suka na bango ekomi, suka na bango ekomi. Voilà, tokei na Rwanda Burundi. Na kati ya Rwanda Burundi, bandeko, tolobaki eke confusion ya mvuluzi ekokomela bango e tobandi komona yango mpena ke ebandi kokokisama, ebandi kokokisama. Nini osalema? Kagame qui cherche la tête de Nkurunziza, et Nkurunziza alobi mpe ke ma tête, tu n'auras pas ça facilement, ma tête, Kagame, okozwa yango cher. Et voilà, ekomi mpenza ke bakomi kobibongisa ndenge nini bakobomana pa na bitumba. Boyoka nini. Du camp spécialisé en artillerie de Mwaro sur le BM21 et mortier 120 vers Bujumbura ce mardi. Selon nos sources, ces armes ont été déposées dans les enceintes du camp Muha ce mardi dans l'après-midi. Cependant, ce n'était pas la destination finale. Elles ont été transportées dans la soirée vers la province de Cibitoke sans aucune autre précision. Des sources militaires à Bujumbura disent que sur le camp Cibitoke, dit également 102e bataillon, compte deux Katyusha 12 canons et des missiles qui ont été réceptionnés lundi vers 2 heures du matin en provenance du camp Muha. À la suite de ces opérations, depuis ce mercredi matin, des patrouilles ont été organisées sur la frontière du Rwanda sous le commandement du lieutenant-colonel Baranyikwa Ildephonse, commandant du 112e bataillon, dans le but de chercher où installer ces engins militaires. Ils seront finalement installés sur les positions militaires de Marambo, Rabiro, Nyemundu, Nyamakarabo et Ngoma, selon les dernières appréciations du lieutenant-colonel Baranyikwa. Les militaires spécialisés de ces enjeux sont dans les camps de la première division et sur les différentes positions militaires de la région. Selon toujours nos sources, l'objectif de ces préparatifs serait d'attaquer le Rwanda en revanche de l'attaque du 17 novembre dans la réserve naturelle de la Kibira sur la position militaire de Marura, où des dizaines de militaires burundais y ont péri. Des divergences à ce plan constitueraient un conflit entre les hauts gradés de l'armée. Il y aurait ceux qui ne voient pas d'intérêt et qui se montrent réticents aux ordres des supérieurs. Rappelons que d'autres armes lourdes avaient été déployées sur la frontière à Kirundo depuis 2018, mais des sources militaires disaient qu'une partie de cet armement aurait été affectée à la garde du domicile du président Pierre Nkurunziza, sis à Buye, dans la province de Ngozi. Le porte-parole de l'armée burundaise, le colonel Floribert Biyereke, s'est réservé de tout commentaire. Voilà, biliaki bango bikoki eza kobalukela bango. Tozokoka na sango oyo ekolekela entre, parce que Kagame, vous le savez, azosemer terreur na kati ya région ya Grands Lacs. Il faut en finir avec cet homme là. Ye nde moto azali source ya makambo nyonso oyo mabe oyo eza koleka na région ya Grands Lacs. Mama na mama Congo, malobo mboka yo na papa Mafolo, nakanisi ekomi tour na bino. Bobisa biso nini bobombelaki biso na mokolo na lelo. Maloba omboka bino, mama, mama Congo na papa Mafolo, toza koyoka bino. Bobenga mpo ete bandeko baza na posa bayoka nini bobombelaki bango na mokolo na lelo, mpo ete ntango yango nde ekoki. Papa Mafolo, nakanisi papa Mafolo, nakanisi azali papa Mafolo koki kobenga. Nakanisi ntango na biso ekoki. Voilà, bandeko bana so mikolo Kongo, tokomi na ntango yango ke motu moko te akobima tête haute, mpo ete désordre to ezokɔta na kati ya Grands Lacs à l'origine ezowuta na libanda. Libanda, nani azotinda ngo libanda eke lelo mobulu ekɔta na kati ya na kati ya Afrique centrale? Nakanisi boyebi origine yango ezali nini. Baminerais ya Congo baza na posa nango. Soki désordre eza te, moyen balia bazwa minerais eza te. Alors, pa Mafolo, maloba mboka yo. Matondo, papa Sayala. Losako, losako mingi, losako mingi na mama Kongo, losako na bandeko nyonso bazolanda biso. Napesi nkembo, nkembo, nkembo na Nzambe na biso, Nzambe Mpungu Nzakomba, oyo apesi biso Mvulusi Kimbangu. Azali motindami mpe mobikisi na mao nyonso mazokoyela biso mpo biso tozwa ntango ya kobika. Mama Kimpa Vita, yo pika mpiko ndenge biso bana na yo tozokolela butu moi. Yo olobaki okobundela biso bitumba oyo na mayele na ndenge nyonso ozokomema bangonia na biso kina suka. Matondo mingi na bakoko na biso nyonso. Matondo, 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 matondo. Ingeta papa Sayala, c'est vrai, makambo oyo ezopesa kanda. Ndenge ezopesa kanda boye, il faut tozala biso nyonso na kanda, parce que il faut tomiyeba ke biso bantu, Nzambe mpungu akela biso. Américain be, be, soki nani baza tokokutana kaka wana, c'est-à-dire baza na eloko moko te ya kocommander biso. Na préparé quelques points. D'abord nakomaadresser bapoint oyo nyonso mpo Tshilombo na baoyo nyonso bazolanda Tshilombo vraiment bayeba, bandeko na biso mosusu, baafricain noir, bazolela mpo na biso, bazolela mpo na biso. Mais soki batali Tshilombo ndenge azotourne, on dirait que on ne peut pas les comprendre. Je vous donne l'exemple ya président ghanéen, le président Nana Akufo. Alobi boye, mais ce vieux a compris, hein? Tata na biso oyo acomprendre makambo. Donc esprit ya baNkrumah, baLumumba, baModibo Keita, nyonso eyeli na motu. Donc azomona, azolela na Congo. Qu'est-ce qu'il dit? Ah non, non, Tshilombo, il faut achanger, achanger, achanger. Azoloba: pourquoi la RDC est-elle le a-t-elle plutôt le plus grand nombre de demandeurs de statut de réfugiés aux États-Unis? Bino bandeko bozosepelaka, boza na États-Unis, boza bien, boyebake bozali délocalisé, c'est pour laisser de l'espace. Tala bandeko na biso bazolela biso. Pourquoi biso bacongolais tozali mingi baréfugié États-Unis, Canada? Ça, c'est le président qui dit. Deuxième point, alobi boye: tous les minéraux nécessaires au bon fonctionnement des industries modernes se trouvent en RDC. Tala pasi ya papa azokomona. Pourquoi? Parce que la RDC, alobi, pourquoi la RDC est-elle le plus grand, a-t-elle le plus grand nombre de réfugiés de statut wana? Alobi deux fois. Pourquoi la RDC est le pays le plus pauvre, le plus, hein, pas le pays pauvre, mais le plus pauvre au monde? Point d'interrogation. Ce n'est pas juste. Wana ye alobi, ce n'est pas juste. Alors alobi boye: nous devons changer les statistiques, c'est-à-dire biso baindo tout changer statistique, c'est par la force. Moto akointimider biso aza te. Tala bamosusu bazokoya pembeni na biso mpo tokende molongo, mais biso moko bacongolais toza na kikiba oyo, on ne veut pas. Alors il dit: il est temps maintenant. Zoka président ndenge, il est temps. Voilà déjà bozoloba bisika bato mingi bazobundela biso. Voilà déjà, eza gage moko ya courage et il est prêt de contribuer. Soki ezalaka ya manduki, il serait capable ya ça, mais lukuna eza ya manduki te. Mais yoka soutien moral ndenge azokopesa. Alors akiti, alobi, parce que j'ai noté vite vite, oui, alobi ndenge wana wana, c'est pour que Tshilombo, est ce que ntango azokosala bavoyage, azokutana te na baprésident mosusu bazoyebisa likambo wana? Ake na sommet, soki sommet africain, azotambola, akendeki na Sénégal, akendeki na Éthiopie, bapays wana nyonso, baprésident mosusu babandi kotirer sonnette d'alarme mpo na Congo. Mais Tshilombo azokende kovanter, kovanter oyo kita nyonso Nzambe mpongo apesa biso, bakoko na biso batikela biso. Le pays est riche, potentiellement riche. Yoka ndenge koseka te, mais bazolela biso, le pays le plus pauvre, alors qu'on a toutes les richesses, toutes les ressources nécessaires oyo esimbi industrie moderne. Biso tozotala yango na mosika, alors que bazozwa yango na se ya makolo na biso. Ça, c'est pour Tshilombo. Bino bato bozokangama Tshilombo béton, tala béton yango ndenge tozosila mpona béton wana. Tshilombo ake plus loin. Deuxième point ezali point oyo Tshilombo, mpona bassin du Congo, mpona bassin du Congo. Greenpeace a tiré sonnette d'alarme. Alobi. Papa Mafolo, voix na yo ezokima, micro ezokende mosika. Oh là là. Greenpeace, wana deuxième point, boyoki? Eh, bongisa ba na ba papier ezosala mwa mobulu moke. Ouais, eza mosika. Greenpeace, boyebi yango, organisation oyo efulaka mopepe ya moto na ya malili. Suisse, ça les intéresse, ça les intéresse, eza mpona bango. Soki mpona bango te, babana marché. Alors, batire sonnette d'alarme, balobi exploitation ya tourbière. Tourbière ezali, omoni, bamakasa oyo ya banzete ekweya, epola, yango wana nde ekomi ezokosimba couche ya ozone mobimba, yango nde ezokosimba atmosphère mobimba. Bango balingi bazwa yango, bakende nango, parce que couche wana ezali pour 7000, 7 millions, 7 millions ya tonnes, 7 millions de tonnes, pour que bakende koexploite yango, evanda kuna, bango bazala paisible, biso tokufa. Maintenant, bango awa bazoloba, du fait que bazokoexploite, bazokata, bazokosala exploration ya pétrole, bien que eza nanu na ya mingi te, mais tentative eza yango wana. Na ndenge Tshilombo azokende kosigne badossier na ba Borole, soki Borole, soki na les Français là, et puis na infrastructure alingi kosala, ke basala bachemin de fer, basala banzela. Voilà, makambo oyo ekomi na point oyo bato mingi batelemeli yango, parce que ezokosalisa monde mobimba, mokili mobimba. Mais Tshilombo alingi abonga na biso bato na banzete na nyonso wana. Bassin du Congo est convoité et puis eza na menace, alors que c'est le bassin du Congo esimbi poumon ya atmosphère ya monde mobimba. Alors, mpona na se, toujours Tshilombo, baaméricain bavoyage oyo Tshilombo azosala ekomi sikoyo, il faut tosala keba. Affaire, bayebisi ye afaire limoger baambassadeur nyonso oyo ya Kabila, parce que bamoni que il faut Tshilombo afaire réviser code minier, alors que na régime eleki, bango bazalaki na défaveur ya baminerai. Il faut achanger diplomatie na ye, cause pour laquelle ou raison pour laquelle le représentant ya RDC azalaka na ONU, asali déjà soki 5 ans, soki 6 ans, balongoli ye sans préavis. Il faut azonga, batia moto mosusu. Pourquoi? Ye avotaki oui ya droit de l'homme ya bachinois batiaki. Pourquoi ye akendaki na kosoutenir bachinois? Baaméricain bayisi Tshilombo, longola ye, tia biso moto mosusu. Kotia moto mosusu wana ezokende toujours au regard ya révision ya code minier. Yango wana, entre ye Tshilombo, CACH na FCC ebebili bango. Donc bazoyokana lisusu te na limogeage en cascade ya baambassadeur oyo nyonso batiaki. Donc baaméricain bazoprépare terrain na bango pour que baya kozonga en force. Et puis ezokita. Pourquoi Tshilombo azosala ndenge wana? Mpo baza balingi awa le 15 ou le 16 bayebisa bino ke baprolonge mandat ya MONUSCO. Wana démarche bazokosala ezokende na sens wana. Démarche mosusu bazosala, pourquoi balingi balongola basanction na bato oyo bagénocidaire, bacriminel, baassassin oyo nyonso, Lambert Mende? Bato, pourquoi bazolongola basanction? Parce que qui les avait condamnés? Et pourquoi balingi barelaxe bango? Wana nyonso eza bamanœuvre mpo batala. Bamosusu nalandaki bato ya UDPS, bamosusu batuni bango, mais Lambert Mende Allo, papa Mafolo, nakanisi mwa problème ya réseau epa na ye. Voilà, mama Congo, mama Congo namoni azali mpe occupé. Allo, voilà, namoni problème ya réseau mwa moke pa papa Mafolo. Tika toluka moyen to récupérer, asilisa makanisi na ye. Papa Mafolo, voilà. Oui, papa Mafolo. Vite, vite. Voilà. Mpona ba sanction, Lambert Mende, bato UDPS bazoloba, batuni motu moko ye alobi non, Lambert Mende ye nde asalaki mpenza mabe te, ye nde azalaki koloba ke Kabila akoki kovanda na ye, aza problème te, ye azali kolinga ba élection te, mais bato bakomi bato baza bato mosusu. Omoni déjà bazotenter opinion ya Bacongolais, bakoloba nini? Non, balongola basanction comme ça ekóma lisusu normal. Wana nyonso badémarche ndenge Baaméricain bazosala. Alors problème mosusu ezali, eza problème ya oui, au regard ya code minier, il faut barevoir yango. Et puis eza problème encore, wana nyonso ezokotala Tshilombo, eza problème na bangombe oyo Batutsi bayaka nango. Rappelons-nous, ya, je pense c'était l'année passée, Batutsi, bangombe oyo eye nyonso batotaliser déjà plus de 5000 ngombe na Bandundu ya na puis Lukwango, nyonso ekufi. Alors esali déjà épidémie moko, balingi babimi bazoloba, mais batindi ministre oyo bazobenga soki ministre ya pêche, agriculture, élevage, akendeki kuna kotala, aye kopesa rapport na premier ministre, bazoluka batinda baexpert. Alors fatalement ekozala kaka mindele baya kokosa bango, parce que jusque là les experts baza kaka mindele. Bon, tosala nini? Donc ozomona ke nyonso bazosala pour que bango batiramaka, le Congo n'a pas de moyens, il faut leur envoyer baexpert étranger mpo bakende, mais bazoya toujours na plan oyo tozoloba ke le Congo sans les Congolais. Alors et puis Batutsi bayeba ke lokuta bangombe bakufi kaka ndenge mpe Batutsi bakokufa, bakokufa mpe kaka nde wana. Bango bazosakana ye, bazosakana na Mvuluzi Kimbangu, bazosakana na bakoko ya mabele wana. Batutsi mpe bakokufa ndenge bangombe wana bakokufa. Alors le dernier point que je voulais soulever, c'était un commentaire que je voulais dire à ce monsieur ici. Nga nayebi te qui est celui-là oyo alobi ke batika ba chantage ya intimidation, non, ba, comment dire, incitation à la haine. Qui est ce monsieur qui parle? Qui est celui-là? Mais c'est ONU qui parle incitation à la haine, nous ne le voulons pas. La haine, notre haine, c'est contre les Américains, contre les Français, contre l'ONU, contre la MONUSCO. Alors qu'ils nous entendent bien, les Tutsis, nous allons les exterminer parce que nous sommes dans une guerre de vengeance. Nous allons nettoyer notre pays. Les Tutsis, on a cru qu'ils ont pris le pays. Pourquoi ils chancellent encore? Pourquoi ils chancellent? Nous sommes d'abord, nous n'avons pas la haine d'abord contre les Tutsis, mais contre la MONUSCO. Les Tutsis seront éliminés dès que la MONUSCO est déjà nettoyée. Messieurs, sachez bien, vous qui vous cachez quelque part en disant qu'il faut cesser l'incitation à la haine, nous ne vous aimons pas. Vous qui parlez. La MONUSCO, c'est une base de terroristes. Partout, vous ne vivez que des vols. Vous êtes des voleurs. Les Américains, là, hein, tous ces Américains, tous ces Britanniques, tous ces Allemands, les nazis, les Belges, les Français, ce sont tous des bandes de criminels, des assassins. Les Congo, depuis vous, la MONUSCO, voyez bien que MONUSCO azokobombama, tozokoloba wa ayaka na AFDL. Liboso atie AFDL, bango babombani. Ti lelo baza na calendrier ya AFDL. Bakongolais babengani bango te. Là, je saute sur Muzito, hein. Là, je saute sur Muzito. Muzito, on vous a déjà dit, si vous ne voulez pas mourir tôt, parce que ici, on n'a plus besoin de n'importe qui. Muzito, tika makambo na yo ya kolobaka MONUSCO. Je n'ai pas envie de citer tout le monde, mais le coup là, yo obimi lokola le plus intellectuel, le plus savant, le plus connaisseur de tout. Mais oyebi eloko moko te. Oyebi eloko te. Vous vous êtes borné au salle d'études économiques que vous n'avez même pas maîtrisé en tant que premier ministre. Alors, tika, nous ne voulons pas bandeko oyo nyonso akotelemaka, il y a une réunion là-bas. Parce qu'ils viendront, ils diront, ils vont, ils, bakodéclarer yango mpona partir ya bamboka na bango ke baprolonger mandat ya MONUSCO. Mais biso sur le terrain, Bitumba na biso na MONUSCO. Nous avons la haine. De la haine contre la MONUSCO, de la haine contre toute personne. Et puis l'ONU, que l'ONU sache bien, ONU, Organisation des Nations Unies, parce que jusque-là, ils ne nous contredisent pas, ils acceptent par les actions qu'ils sont des nazis. Alors qu'ils ne se trompent pas que nous, c'est eux qui nous dirigent. Ils ne nous dirigent pas, ils nous terrorisent, ils nous font la guerre. Et ce n'est pas à eux de prendre les décisions sur nous. Nous allons faire la guerre, qu'ils ne se trompent pas que nous sommes dans une guerre. Si nos parents, nos grands-parents, nos ancêtres avaient un peu lâché, ils n'ont pas lâché pour lâcher le pays. C'était une tactique. Pour qu'aujourd'hui, nous les descendants, que nous les sachions bien avec qui nous vivons. Nous vivons avec des criminels, nous vivons avec des assassins, des voleurs. La MONUSCO, là où vous nous entendez, celui qui parle au nom de l'ONU, vous êtes des voleurs, vous êtes des assassins, vous êtes des criminels. Et pour cela, nous ferons la guerre. Les Tutsis seront éliminés complètement. Ils peuvent chanter aujourd'hui. Alors, nous irons jusqu'à la fin. Il n'y aura pas question. Vous parlez des réseaux sociaux. Mais nous tous, nous sommes... Je vais alors vous dire pourquoi les réseaux sociaux. Mais ce sont nos minéraux. Vous nous interdisez de ne pas intervenir dans les réseaux sociaux. Alors, ne produisez plus rien. Dans ce cas, alors, nous, c'était une façon de vous remettre la monnaie. Vous nous volez, vous nous tuez. Nous vous transmettons le message à travers nos minéraux que vous volez, hein, à travers ces réseaux sociaux-là. Si vous ne voulez pas fermer toutes les sociétés, c'est ça que nous voulons aussi. Mais vous allez entendre, nous allons vous parler des choses qui vont vous choquer. Vous êtes des voleurs. Celui, ce monsieur-là qui parle de l'incitation à la haine, qu'il vienne nous parler. Alors, il ne faut pas se cacher, il ne faut pas vous cacher quelque part, il faut dire, les Tutsis ne sont pas des hommes, ce sont des choses fabriquées quelque part. Ce ne sont pas des hommes. Alors, pour là, pour nango papa sayala, sinon, il y aura un canal, nalobela yo kaka, bango surtout nani mosito, moto moko ameka te. Oyo akomeka, ke babengi deux ou trois personnes et pour n'importe quoi, c'est que ce soit réunion ou tout, akozika, akozika. Nous ne voulons plus voir un individu, soit disant un politicien, ake okangama na bamindele, bamindele bazongi mpa na bango. Bango baaméricain, que les Américains sachent aussi qu'ils doivent rentrer chez eux. Parce que les Américains aussi vont revendiquer leur terre. Ils n'ont pas de terre. Masolo. Hein? Ils n'ont pas de terre. Trump, c'est un Allemand qui rentre. Qui rentre chez eux. Là, ce n'est pas chez eux. Matondo. Ils vont rentrer dans leur laboratoire. Matondo papa sayala. Makombo ya mvulusi Kimbangu mama Kimpa Vita. Matondo papa, papa, papa Mafolo. Yoka message batindeli yo. Je vais dire pour vous, bandeko bana some ekolo Congo, l'ONU, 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 oh l'ONU, ça chauffe là-bas. Et voilà l'ONU qui dit ceci: le président Kabila n'échappera pas à la justice après sa présidence, quelle que soit l'immunité qu'il peut bénéficier dans son pays ou ailleurs. La communauté internationale est suffisamment documentée pour demander des poursuites contre lui. Entre batandi yango mpenza bien. Au commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme. Et voilà. Parole. On dit que le président Kabila n'échappera pas à la justice après sa présidence. Mais on se pose la question, message ayez. Et quelle allusion ces gens-là sont en train de faire? Est-ce qu'il est encore président? Il ne l'est pas. Ou soit cette histoire a été écrite avant, mais Kabila n'est plus président. Et qu'est-ce que vous attendez? Si c'est écrit maintenant, donc vous le considérez encore comme président. Et là, on comprend rien du tout. Je pense que mes amis, nous sommes clairs. En lisant cela, je pense que ezali message d'une figure. Oyo eza ya koni na Communauté internationale ya ONU et message ya bango bakomi. Voilà, mes chers amis, ce qu'on vous dit. Papa Mfolo, comment peux-tu interpréter ce genre de message? Ntango baza koloba yango, soki ezalaki avant et soki ezalaki après, qu'est-ce que tu peux nous commenter dans 2 minutes, papa? Tokende mwa lombangu mpo bandeko baintervenir. D'abord, nakoloba boye, parce qu'il a écrit ça en français. Celui qui a écrit ce message, si c'est au nom de l'ONU, c'est un idiot, c'est un ingrat. C'est un idiot, c'est un ingrat. Cette personne qui a publié ça. Et l'ONU est une organisation des nazis, des criminels. Ça ne peut pas exister. Wana nyonso bazoloba kaka, mais Mzee Kabila, on l'a tué où? En pleine fonction, non, dans son bureau. Pour prendre ce Kabila, il faut demander l'autorisation à qui? Il veut nous dire quoi? Il veut comprendre que nous sommes encore des petits enfants mentalement? Non, non. Spirituellement, mentalement, nous sommes trop loin que tout ce qu'ils sont en train de faire, de dire, nous, nous ne sommes plus là, nous le voyons. Le mensonge vous amène à voler. Le vol vous amène à tuer. Voilà là où ils sont arrivés, avec les mensonges. Ils continuent toujours à mentir. Pour prendre, Kabila n'est plus président d'abord. Pour le prendre, il faut faire des formules. Hein? Non, ils ne peuvent pas nous tromper. Voilà, lokuta na bango ya mwana bazokoka te lokuta yo okanga bango non, lokuta ekangi bango, bazoyoka soni sikoyo. Mais la MONUSCO, l'ONU, vous n'êtes plus, vous, on voit que vous, vous vous êtes organisé pour détruire le monde et surtout pour ex on connaît votre plan, on vous connaît maintenant. Matondo. Vous n'êtes pas des hommes avec lesquels on doit discuter. On ne Merci. doit pas discuter avec des cochons que vous êtes. Espèce d'anglo-saxons franc-maçon. Baza na kidiba, bazoyeba te, babungi nzela. Nazoyisa maloba, papa Sayala. Matondo, matondo, papa Mafolo. Voilà, bandeko, téléphone ezali ya kofongwama na oyo nyonso alingi intervenir en ce moment. Je pense que balignes nyonso mibale eza mpona bino. Bobenga, totikeli bino 20 minutes, donc non, 15 minutes ya appel, 15 minutes, s'il vous plaît. À chacun totie 3 minutes na ye. Et voilà, ndeko na biso Derrick Gabriel qui nous dit ceci et voilà: mais comment Bill Clinton, Bush sont encore en liberté? C'est ça justement le message. Comment bato wana bakanga bango te, baza lelo, parce que bakometa bacrime. Il a oublié d'ajouter Sarkozy. Il a oublié d'ajouter beaucoup de noms oyo baza ba grand criminels dans ce monde qui étaient des présidents, bakanga bango te. Alors par là, nous comprenons, nous avons déjà des réponses que il faut pas suivre du blabla, du n'importe quoi. Les sanctions, ils nous ont parlé, batia biso babruit na matoi, les sanctions de l'ONU, les sanctions bidons. Pendant ceux qui combien des années il parlait que des sanctions, des sanctions. Où en sommes-nous? Hippolyte Kabila est là. Des résolutions, balobaki ya lokuta na lokuta. Quelle résolution va proposer biso oyo toyokaki esala boye na basanction, mafia na mafia, des trucs bidons? Alors osako epai na yo, ndeko na kati ya telefone. Ingeta, ingeta, losako, papa Sayala. Napesi bravo na papa na biso Mafola, aza kokamola bango na bakati moko ya kosangana te. Mpe napesi kaka losako epai ya mama na biso, mama Kongo. Papa, nakoti kaka parce que nauti mosala, nalingi nayingela kaka porte, napesa kaka moko te. Nalobake na peuple congolais, tobanga te, parce que Afrique mobimba esi etelemi. Mario aza komonter bacoups na Afrique de l'Ouest, kobanda ti, donc naloba Burkina Faso, Mali, Guinée, ti ndenge baza kokotisaka bato na ba soi-disant, entre guillemets, bazali baterroriste. Omoni, Nzambe aza kaka makasi, kaka oyo ya biso kaka mvulusi Kimbangu aza. Donc tozozwa barelation moko, papa na ngai Sayala. Toyeba ke na 2019 oyo, avant ya kokota 2020, Mario bakosambwi nsima, bandi deja kosambwisa ye. Eza kaka na Congo te. Tala kutu natindaki kutu. Natindelaki yo video moko boye, otala ndenge baza kosambisa Mario. Afrique de l'Ouest basi ba comprendre yango ke Mario akotisaka ba étranger kaka lokola epa na biso ba MONUSCO. Mario, c'est qu'il faut dire, il faut appeler le chef par son nom. Mario, quand tu dis Mario, les gens vont pas comprendre. Parce que Batebele bazo landa Eh, biso. mais eza code te Mario. Non, non, il n'y a pas de code. Non, non, il faut dire son nom. Dis son nom, comme ça les gens vont comprendre à qui s'agit-il. Quand tu dis Mario, Mario azali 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 nani Macron. Mario. Oui, dis Macron. C'est une vérité. Il ne faut pas se camoufler là dans Mario. Les gens vont pas Oui, comprendre. baza komona bato mingi Afrique esi etelemi lokola tozoloba boye ko eza kaka biso te. Afrique asi atelemi mbi baza kosikola na West. Ye kuku lendo ye amonaki donc ye aza final na bebe bebe lokoso lubuku muku matamaska ya ye aza final or que aza korevese na Afrique de l'Ouest bayeba koyamba yo kutu te na kuku lendo ayebaka yango en sachant que ndenge nazoloba na bino boye Afrique de l'Ouest esi etelemi bakomi kobengana baambassadeur nyonso oyo bavandaka awa na France. Donc 666 alingi likopa alingi abotola mabele ya Afrique mpona bacope na ye na bapétrole na ye na basous-sol na ye makambo nyonso azomontaka bascénario lokola bafilme ya bajango. Matondo. Afrika ase atelemi. Matondo papa na biso 3 minutes na yo ekoki. Matondo ya solo ete c'est une réalité ke papa na biso abunda na nkoi sambo alobi eke Marie Emmanuel Macron ayebi ke baafricain nyonso basi batelemi. Plusieurs, la plupart, tous les pays africains vont comprendre que non, il faut en finir avec cette histoire. On n'a plus le temps à perdre avec ces gens-là. Ils nous ont mis dans une situation que nos enfants sont devenus le plus malheureux du monde à cause d'eux. On ne comprenait pas. Aujourd'hui, on a tous compris. Comme on a compris, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut se mettre debout tous. Agissons. Agissons, que chacun de nous doit agir. Tous ensemble, nous pouvons. Bravo le président ghanéen, comme on dit toujours. Le président ghanéen, vraiment, et comme même à l'époque, nous savons que quel est l'appui que Ghana a même en Afrique, même en Afrique centrale, même vis-à-vis de Lumumba et les autres. Ça venait du Ghana, du Kwame Nkrumah. Bravo le président ghanéen. Nous sommes avec vous ensemble, luttons ensemble. On n'a plus ce temps-là d'avoir peur de ces gens-là parce qu'ils nous ont beaucoup massacrés. Les gens qu'ils ont massacrés dans cette Afrique-là, je pense que ceux qui bannent en Abysse vont comprendre. Va comprendre. Ah bon? Et vous étiez où? Ils vont nous condamner. Nos enfants vont nous condamner pour dire, mais écoutez, mais papa, mais pourquoi tout ce temps vous avez laissé ce temps à ces gens-là de vous manipuler comme ça, comme des petits chiens? Et aujourd'hui, on a compris que non, on n'a plus ce temps-là d'être manipulé. Ah, réveillons-nous. Mes chers amis, réveillons-nous. La réviviscence, comme je vous dis tout le temps. Bolo wana pongi na kufa, oyo bakosaki bino. Mes chers amis, il est temps. Il est temps, tous ensemble, nous pouvons. Donc, c'est-à-dire que, voilà. Et voilà, mes chers amis, pour le téléphone, eza kofongama. Oyo aza na posa kointervenir, bobenga na lobongo minute ezali kokende. Et voilà, Félix Tshilombo, Batamasquin, abandi komonter ba stratégie na ye, soi-disant, il y a des groupes de Maï Maï que balingi ba travailler na ye. On se pose la question, qui sont ces Maï Maï là qui vont accepter d'aller travailler avec une marionnette de Paul Kagame? Quel est ce Maï Maï là? Oh, ya Maï Maï ya solo akende kuna, toyebi ete, abotami na te. Matamasquin, tout ce que tu fais là, l'armée nationale du peuple Congo, que toi, que vous appelez vous autres, les Maï Maï, ils sont au courant de tout. On t'attend. Un jour, on va t'avoir. Matamasquin, on va t'avoir. Paul Kagame sait bien. Il a peur. Paul Kagame sait bien à qui il a l'affaire. Il a affaire avec des guerriers. Paul Kagame le sait. Et toi, Yokoto, Mbwa Pamba, tu ne pèses pas dans cette histoire, Félix Tshilombo, tu ne pèses pas. Et voilà. Donc, bandeko bana somi ekolo Congo. Allô, maman na biso, 3 minutes na yo. Allô? Nana dans le téléphone, maman ou papa? Allô? Allô? Bon, il faut reprendre. Bapi Mbele Bazaki na ligne au même moment. Désolé. Voilà bandeko bana somi ekolo Congo, ntango na biso oyo toya kobelela na ntango toya kobelela e ba pays, beaucoup de pays africains ba comprendre déjà makambo oyo ezali koleka na mabele ya Afrika to na Katiopa. Beaucoup de pays africains balamuki, mais malheur ke na biso moko bale, ba, ba, bale parmi les premiers concernés, parmi les premiers concernés tokomona ke ezali biso ba bena Congo. Nous sommes parmi des premiers concernés na situation, mais otala, les idées sont ailleurs. Allô? Allô, allô. Oui. Bonsoir, ndeko papa Sayala, papa Mafolo, mama Kongo, na bandeko na nga surtout batelemi baza ba émission. Ingeta, ingeta, kemo na Nzambe na biso. Nayoki mama mingi elobami lelo na bandeko na biso na ngai. Bandeko mosusu baza kobenga, s'il vous plaît, ndeko aza kobenga, ligne mosusu ezali kofongwama, bobenga na ligne mosusu ezali polele. Oyo ligne oyo ndeko mosusu aza koutilize yango, bobenga na ligne mosusu ezali polele, comme ça to se partager, tomeka koyeba ndenge tokosolola, mpo boye moye tosolola na telefone moko 4 appel eza te. Ndeko, sisa maloba na yo. Oui, merci papa Sayala. Nayoki ke ndenge olobi ke bato mingi batelemi, papa Osolo Folo alobi ke Ah, bandeko, ndeko benga na ligne mosusu, tika na oyo ndeko asilisa idée na ye, comme ça kointervenir. Mama na biso, mama Mulanga, benga na numero mosusu, tozela na soki ndeko asilisi yo oyo intervenir. Boza na même ligne téléphonique, moyen toyeba bino mibale eza te. Donc moyen boloba bino mibale na ligne moko eza impossible. Nakanisi oyoki biso malamu. Aïe, c'est compliqué franchement. Bon, bandeko bozobenga na ligne mo bato mibale, moto oyamba bino eza te. Telefone mosusu ezali ya kofongwama, papa Mafolo aza alibere ligne yango, bobenga na ligne mosusu oyo ezali mpe ya kofongwama. Oui, bon, loba, loba, continue. Si ça rapidement, s'il te plaît. Continue si ça. Une minute. Alors. Bon. Alpha Blondy, artiste musicien, il y a Côte d'Ivoire à Lobby. Bon, maman moko pe na Nations, ambassadeur à Nations Unies pe alobaki apesi ba discours moko ebele sur le Congo. Donc toza na support ebele, mais force oyo devant na biso. Ba Français baza koloba à partir ya monoko ya Macron que biso na Afrique tokomi na politique ya défiance. C'est vrai que tokomi na politique ya défiance parce que toyebaki que tokanisaki bango bazo gouverner monde par la sagesse, or que bazo gouverner par la force. Toyebi koyeba mpe que bango basala politique te ya intérêt, puis politique ya parti pris. Donc intérêt na bango, support na bango ezala bato baza na intérêt na bango. Donc si politique n'est pas de sagesse ya parti pris. Politique ya défaillance wana, oui, toza kosala yango, mpe tokonte kosala yango. Banini bamindele bayebi biso bien. Na opesa bino exemple moko nde bayebi makasi na biso. Na kati ya mboka France, balobaka batangaka Jeanne d'Arc mingi. Bon, balobaka Kimpa Vita li Jeanne d'Arc ya Afrique, parce que Jeanne d'Arc asauva France. Mais là, bino nayebi te soki boyeba yango, mais France ezalaki sauvé par moto mwindu moko babengaka ye Du Guesclin. Na France mobimba bakaza mundele. A mundele te, ye moto asauva France na ba année 1400 ba 1300. Ayaki moto mwindu, bato bayebi yango te, c'est comme nde balobaka nani Alexandre Dumas aza mundele, alors moto mwindu. Donc bayebi force na biso bien, ndenge totelemi boye, bayebi mpe ke toyebi injustice na bango, bayebi ke toyebi kokosa na bango, bayebi mpe ke bango baza lokola sikoyo bazali baprofiteur, basangsue, donc bazomela makila na biso. Bayebi ke toyebi vérité mpe totelemi, baza kobanga. Donc biso tocontinue pression, tokolemba te, tokolemba te, donc tokolonga bango kaka. Tu comprends? Donc ils connaissent, on va pas laisser, on va pas lâcher les bras. Tout ça, donc méthodiquement, mais avec consistance, consistance, consistance. L'important ezali que tosenga bango permission te. Tozalaki mentalement dominé parce que tosenga toujours permission. Nde nalobaki déjà, tosenga permission na midele. On n'a pas demandé la permission pour la souveraineté na biso. Souveraineté, ça veut dire qu'on a indépendance sur ton propre sol. Nde tozali awa, tozosola na émission na yo papa Sayala, tozali noyo, tozali mbuma oyo ekobota sikoyo changement de mentalité. Kobanga eza susu te, kosenga permission eza susu te mpona mabele na biso. Mpe kodécider puis sans sentiment. Bato nyonso to batrahir na kati ya Congo, ils paieront les conséquences. Bamindele baa ndenge wana. Une personne, ata balingi, ata aza na mbongo, ata aza ndenge te, quand il trahit, c'est fini pour lui, il est condamné pour toujours. Nato. Et nous, on a des Kengo Adondo qui revient a trahi ça, bamokolo Apobo a trahi ça, il revient. Banani, bandeko ya Mobutu, soko na nani, soko babaramoto, il trahissent, il revient. Chez nous, mbuma oyo tozali kosala sikoyo, oyo toza kolona, les gens qui trahissent, ils sont éradiqués à jamais, ils ne reviendront plus dans la République. Ingeta. Merci. La raison pour laquelle biso toza komata te eyali que on recycle toujours la merde. Excuse-moi pour le langage na ngai. Toza recycler toujours la même merde. Les gens qui font des conneries, on les recycle encore dans le, pas dans l'économie, mais dans la vie sociale. Et puis on ne jamais, on peut jamais faire pour neuf. Biso ezali salité parce que tozali na makila ya salité. Il faut tous donc nde bakosikola mboka, il faut vraiment tozala sentiment te, ezali méchanceté te. Tout le monde fait ça, c'est la loi de la nature, c'est la loi aussi de la politique internationale. Un grand pays comme le Congo doit être purifié. Merci. Mbuma ya sika, mbuma ya sika, tokosala mpe makambo ya sika. Tous ces gens là qui sont partis avec basentiment te, même frère na ngai azali wana, so asali ndenge wana, naokelemaka te, parce que avant même famille na ngai, avant même la famille, ezali intérêt collectif ya Congo. Ngai aza bato mosusu na sol mosusu te mpo na likambo ya Congo, parce que ils sont tièdes. Na likambo ya mboka tokozala tie te, okomprendre yango. Donc eza likambo ya kanda te, bato bazo bato ya bafanatique, ya fanatisme te, eyali nde loi ya nature. Tosala yango ntina suka suka. Ingeta, eza likambo ya kolinga moto te. Matondo, matondo papa. Ok, matondo. Voilà, bandeko bana somi ekolo Congo, ya solo eke ezali likambo mingi na kati na biso baza na kati ya ignorance. C'est cette ignorance ezopesa pouvoir na bato misusu. Ignorance oyo yo oza nango ezopesa yo ke opesa bafrançais autorité sur yo, pouvoir sur yo. Batuti obenga bango tutsi power, etandisi kobenga bango tutsi power te. Mpo na nini? Soit ignorance, soit tu caches quelque chose là-dedans oyo ezopermettre yo opesa bango valeur, mais bazomérite valeur wana. Et c'est quoi? On, c'est-à-dire que tolongola yango, tolongola ignorance wana, toloba ke oui, on a compris notre ennemi. Toyebi ennemi na biso aza nani. Eza so kobombana te, eza même bamama oyo qui vendent dans la Chine, même bazoteka bamapa, banguba, bayebi déjà. Ah bo tokoni kokanisa mindele yango bazalaki bato malamu, nzoko ni yango nde bango babomaka nde biso. Mama oyo baza koteka bakwaka na mapa, babandi kolakisa misapo na bango na uni na bakwentu, na MONUSCO na bakwentu. Ebongo yo intellectuel obosana, yo intellectuel oloba te te: non, nous devons travailler en partenariat. Quel partenariat? Avec qui? Avec qui, mes chers? Avec qui partenariat? Oyo bozoloba ke non, nous allons travailler en collaboration comme on a déjà travaillé auparavant. Mais mes chers amis, toza wapi? Et quel est le bilan? Partenariat oyo bozalaki biso na bino, bilan nango epesa nini ya service oyo bino boya korendre biso? Les grands gagnants, c'est vous. Vous avez gagné à tout et nous, nous sommes tous toujours les perdants. On a perdu les hommes, on a perdu l'économie du pays, on a perdu tout. On est les perdants, il faut continuer à être les perdants. Vous êtes des gagnants, vous dites que non, nous sommes en partenariat avec vous. Partenariat, c'est-à-dire quoi? Allo papa, losako epai na yo. Losako papa Sayala, nakopesa matondo na tata Nzambe ya mpungu Tulendo na nkombo ya Mfumu Mvuluzi, papa Kimbangu, mama Kipavita mpe na bakoko na biso. Alors papa Sayala, intervention na ngai na pokwa lelo oyo elingi na baza yango na eloko moko un peu fondamental. Un to comprendre que la force d'un pays comme la puissance d'un pays, tofocaliser yango mingi te na barichesse naturelle toza na yango. Eloko oyo epesaka barichesse naturelle bwanya ezali bacapacité mentale ya bato. Donc soki biso, donc c'est le peuple, c'est la population, yango nde donc le pouvoir d'un peuple, la culture d'un peuple, yango nde ezali puissance ya liboso. Alors Papa Kimbangu aloba yango que bokokanga moyibi na eloko oyo okanga yango na maboko na eloko oyo oyo, disons, bon, c'est pas tellement clair, mais vous comprenez ce que je veux dire. Veut dire que il fallait tolandela bango, totanga nsima nsima na bango, tocomprendre esika nini bakanga biso, esika nini bazwa biso, bapoint faible na biso eza nini, et puis kose développer na sens wana. Po lelo lelo oyo tokose développer, mais après, c'est bien vrai, bakoko na biso bakopesa biso maboko, mais mosala na mibeko, ndenge Papa Kimbangu alobaki, ezali responsabilité na biso. Biso nde tokozala baacteur, donc biso nde tokosala. Alors esprit ya curiosité, esprit de recherche epai na biso, babiloko wana eexistaka te. Donc ndenge basi batya biso keno, ekute ndenge bozali, bozaleli bongo, ezali Nzambe moto asalaki yango ke bino bozala bongo. Science, science ezala na maboko na bino te, eza na mindele. Donc tondima et puis tovanda. Donc eloko wana toluka todévelopper yango, tocomprendre yango et puis tosala, puisque problème na biso ezali na niveau spirituel. To baboma molimo oyo Papa Kimbangu abenga esprit Congo, baboma yango. Mais lelo oyo tokundoli yango, tokomi kozonga mpona tolamusa yango, mpona yango esala. Alors yango wana, bandeko, soki tokoignorer babiloko wana, tokokanisa ke bien-être yango, bien soki développement ekoya, c'est pas comment, il y a rien au hasard. Donc tokanisa te que c'est le hasard qui fera. Donc nous, mosala kosala ezali ebele, ezali ebele. Alors il faut koluka par comment et puis comment nous allons évoluer, comment nous allons faire. Alors likambo mosusu, papa, papa. Oza 30 secondes, 30 secondes pour parler lombango, s'il te plaît. Ok, oyo oyo ndenge tozali, lokola ngai nayebi ke solution na ngai ezali, il faut kokweyisa bandeko na biso bazali kotrahir. Bandeko bakanisaka te ezali esprit ya koboma to ezali kozala criminel obie soki ndenge nini. Bazwela yango bongo te, parce que lelo oyo tozali kose défendre. Papa Kimbangu aboyaki tozala baviolent, donc il a prôné pour l'anti-violence. Mais l'anti-violence na ntango, donc esprit ya vengeance nde ezala te na ntango tokose libérer, tovenger te ndenge alobaki, mpo sino te kozala oyo abengaka donc on va rien changer de kozala bacycle moko infernal. Donc ba Matondo, matondo ndeko, oui. Sikoyo, sikoyo. Matondo, ntango na ekoki, ntango na ekoki. Babomi, tobomi. Matondo, matondo, matondo. Matondo, matondo papa. Tozalaka na mokuse, olukaka oyo koloba ezala mokuse, mpo sino te bato mosusu baza na mposa mpe babenga, bazolela, bazozwa biso te. Voilà bandeko, ligne na bino ezali wana. Oyo aza na eloko ya kobakisa, abakisa. Ya solo te, ndeko alobi eke toluka esika nini bakanga biso. Oui, esika bakanga biso toyebi yango. Bakanga biso na religion, bakanga biso na Bible, e toluka ndenge tokobimela faiblesse na biso. Bayebi yango, faiblesse bayebi yango nini? On croit beaucoup aux gens qu'on peut pas croire. Tozondimela bato misusu oyo tokondimela te, lokola bapoliticien. Bayeba ke bainculquer biso tout dans nos têtes: peuple hospitalier, peuple oyo andimaka moto nyonso, peuple oyo aboyaka moto te, peuple oyo andimaka, aza na croyance mingi na bapasteur na ye na banini. Voilà, bakoleka na nsima ya na bango, na nsima isme, na nsima banani, baoyo bato banani, bapoliticien, na nsima na bango nde baza koleba bino. Donc c'est-à-dire soki toyebi esika bakanga biso na nsima ya bato wana, tobi non, toboyi contact na bango, tobengani bango nyonso, tokoyokela moto moko te, politicien moko te, pasteur moko te, bokomona libiki na biso eza wana. Yango tosenga na bino mokolo nyonso, partage, lobela bandeko, longwa na isme, longwa na nsima ya moto. Ndeko moko alobi leader, il faut de bon leader. Quel leader? Leader ezalaka te. Baza ko mboka ebongaka ezala na ba leader ya ensemble, leadership responsable ezalaka leader te. Voilà, toza na ba leader, tozangi ba leader te, ba leader tout bacorrompa bango mpo bayebi ke oui, ils vont faire confiance à leur leader. Et alors, passons par leur leader, corrompre leur leader et ils vont les mater. Et voilà effectivement ce qui se passe au Congo. Donc, comme ils sont passés sur ba leader na biso nyonso, kobanda époque ya Kasavubu na maintenant, baleka nsima leader. Loba boye, boye koloba te. Bokomona ye te, ye azopesa baloi na nsima ya leader. Dis ça, koloba bango boye te, kosa bango, tout pour toi, nous on va te protéger. Mais na ntango bayebi lelo ke non, on ne fait, on fait plus confiance à ces leaders, bakosala nini? On fait plus confiance à ces pasteurs, bakosala nini? Bakodécourager bia mayele na biso, bayebi yango, moye tokosa bango lisusu eza te. Et voilà, tokorécupérer kimpwanza na biso mpo tocasser mythe na bango. Donc nous devons tout faire tous ensemble, tocasser mythe na bango. Banani oyo baza na nsima? Toluka me nani abombami na nsima ya ONU, nani abombami na nsima ya MONUSCO. Baza ebele. E nani abombami na nsima ya Tshilombo? Mpo Tshilombo tete wana na masse wana eza rien, eza kola ballon otiaka Philippe etombe. Donc c'est à dire que batie wana, c'est bien voulu, batie wana mpo bayebi ke eza lokola clé ke non, soki totiaki, soki à partir ya Kabila to mpo bayebaki ke toyebi ke Kabila aza tuti emonanaki elemisaki, il faut l'écarter, tia moto mosusu avec l'accord ya Hippolyte lui-même qui reste là à côté. On te fera pas du mal, reste là, mais on laisse cet idiot là, on laisse cet idiot là, on le laisse là-bas et nous allons profiter derrière lui. Et effectivement, ils ont profité. Biloko ebele Kabila akoki kosala yango te, Félix le fait. Mpo na nini? Parce que ezalaki eloko bapréparaki ekoma. Et alors, comme biso moko toyebi, qu'est-ce que nous devons faire? To mettre fin na Tshilombo, to mettre fin na entourage ya Tshilombo, to mettre fin na bapasteur, to mettre fin na bapoliticien oyo baza koaccompagner Tshilombo. Qui sont ces gens-là? Les sept gangsters qui étaient avec lui na kati ya Genève, ils sont avec lui, il les accompagne. Baza koaccompagne bango na ye na Vital Kamerhe, baza koaccompagne bango. Tout ce que bazopesa comme message ya lokuta, ils sont ensemble, ils mangent ensemble. Boyoki ngai, bandeko, epte ya moko na moko na biso, mpo ete tokómi na ntango yango ke toza susu na besoin susu te ke toyoka moto aya kokosa ngai, alobela ngai te te discours na ye wana okómi na ba te, kozala bahésitation, kozala na badoute nango te, mpo ete discours na ye wana nde yango wana nde mutu ndenge bayokanaki na baaccord na bango ke babanda kotravailler ensemble. Soki ye alobi boye, moninga na contredire boye, et il continue comme à l'époque de Mobutu et Tshisekedi wa Mulumba. Alo, losako epai na yo, mama. Losako, ndeko Sayala. Oza toujours na émission? Toza na émission, totikali na 2 minutes mpo na yo, mama, na lombango, s'il te plaît, 2 minutes kaka. Ah, bon, nakosala effort. Losako, nalingaki kaka naloba boye ke MONUSCO, otangaki likambo moko ya MONUSCO, balobi mpona peine ya alias Kabila Kanambe. Bato wana bazalaka lokuta na justice na bango. Soki bamoni tokangi bango na lokuta, babandi koloba sikoyo or tolobaki na langage juridique. Langage juridique na bango ezalaka ndenge nini? Bazosignifie le contraire ya oyo bango komi. Donc ndenge otangaki, ndenge balobi ke akoéchappe te, se bazosignifie le contraire. Mondele azalaka bongo. C'est ça. Nalingaki lisusu nabakisa boye ke ndenge bamozitu bazokende, bazoloba au nom ya Congo, bandeko na biso, il faut bacomprendre que biso peuple souverain nde topesaka bango pouvoir. Topesa bango pouvoir te, topesa bango légitimité te. C'est vrai, akoki kozala mwana ya Congo, alobi aza na légitimité mpo Congo eza na danger. Soki azokende koloba likambo ya Congo, acte oyo ya kopose, il faut ezala légal. Mpo ezala légal, il faut ezala na intérêt ya mboka. Ntango eza na intérêt ya mboka te, donc etali biso te. O code minier, to revoir yango, tokopupola yango, tokolongola yango, parce que nous, nous sommes peuple souverain. Donc peuple soko acomprendre likambo ya souveraineté na légitimité des acteurs et des actes, esili. Bakosaka na susu na ye te na basoi-disant politicien. Napesi bino losako. Losako mama ekosenga peke na yo ba mama bomekaka ko passer message wana na ba ndeko nyonso ba ignorant na benga bango ba ignorant eza foti na bango te ignorance ya mutu nakanisi mama nakanisi oyoki ngai donc biso nyonso matondo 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 mama matondo matondo voilà bandeko bana somi ekolo congo bato ebele okomona okokondane ye me kokondane ye te mpo faute eza ya ye te faute nde ya mosala oyo basalaki na kati ya cerveau na ye Mosala nini basalaki na kati ya cerveau na ye? Mosala ebele basala na kati ya ba cerveau ya mingi kati na biso. Basala nini? Ba detruisa biso education, ba priva biso education, bapekisa biso tozwa oyo koyeba sens ya koanalyse ndenge mama alobi. Bapesi message boye, bino bozwa yango le contraire, toloba yango tout le temps awa. Soki bazopesa bapesi yo message, luka oanalyse message wana. Oso oza moto ya bwanya te, moto ya mayele te, moto oyebi te koanalyse biloko oyo okomona ah mindele ya solo bakaneli ya beaucoup parmi nous disaient bakaneli Kabila, Kabila azela bazokanga ye avion eye na, na, na nini na Gabon basoda bakomando baye na Gabon baye kozwa Kabila. Boyokaki yango bandeko na biso bazanga mayele balobaki yango, me biso tolobaki yango tobi lokuta. Soki balingi bakanga Kabila bakosala bino bademonstration wana nyonso basali te, bakozwa ye. Soki bazwa ye te, bayebi bazoutilize ye mpo aservir na quelque chose na bango. Tolobaki yango ebele na kati na biso bayokaki yango te, babelelaki oyo mosusu tala Kabila oyo basoda sadek sadek atie bachar bachar ezokende ezokende kozwa bachaine yango bolandaka yango na lelo te. Beaucoup de chaînes oyo banokosa bino bino ba congolais bondela wana lelo bachar ezokende Kabila bazokanga ye bazokanga ye baaméricain bakiti baye na bachar bazozwa Kabila bazomema ye na tolobelaki bino bandeko lokuta Congo jamais mundele oyo aza kolia na nsima Congo ti bozomema oni wana Monusco bandeko tozo koasire bino tant que bolanda tant que Monusco est encore là, tant que Monusco ebimi te, parce que Monusco va sentir que tobengani ye par la force, soki azongi na mboka wana akoperdre oyo tokokanga, akosambwa ndenge na bapays nyonso basala ye na monde, Monusco akobanga. Mais tant que tala bato bazoba matamaske lokola Tshilombo alobi te on va renouveler le contrat la Monusco, ayebi rôle Monusco azosala azoboma bato na ye, mais il s'en fout, il n'a pas besoin de ça, on l'oblige de le dire. Et biso nde il faut tokase Tshilombo, tokase Hippolyte, tokase Monusco, tokase batuti, tokozala na paix. Sans cela, mes chers amis, bokobanda kolelaka kaka ba plainte, kaka kolela na kolela, kaka kose victimiser, kaka ekoma ndenge wana ba inondation, moto akosala secours na bino aza te, l'etat azalaka na ye te. Tala bato komi bango moko débrouiller, sikoyo tosali baza na solution te na kosala l'etat waza wapi? L'etat matamasquin oublie. Voilà bandeko bana somo ekolo Congo, losako losako na oyo nyonso alandaki biso mokolo na lelo. Topesi bino matondo na ba oyo nyonso baparticipaki na émission ya solo. Twana besoin na bino, twana besoin na bino oyoki, surtout ba mama losako na ba mama kipa vita na ba mama nyonso ya ba mama Congo nyonso, losako epai na bino oyoki. Tindela ndeko, abonnez-vous boza wana na kati ya chaîne, cliquez seulement s'abonner, c'est gratuit, moto akosenga ata un franc aza te, mais l'objectif message ekende ekende ekoma na destination, moto na moto asala role na ya kosala po ete tosauve mabelo bankoko batikela biso. Soki ngai na yo tosali quelque chose te, moto akosala na place na yo aza te. Tala bino moko, mayele esili bango, mondele mayele esili ye sikoyo, mayele na ye akomi kokonte na buzoba ya yo, koresiste na ye akomi kokonte na buzoba ya yo ke ete bayebi nanu nga te, tika na profite. Mais so bayebi ke ah bango to bayebi nga, c'est fini. Voilà bandeko, losako losako na bino nyonso, losako na papa na biso Mbuta MKN, le grand sponsor officiel ya chaîne na biso, losako na batata bamama nyonso oyo bazalaki na zingazinga ya appareil na bango po ete balanda biso na mokolo na lelo. Rendez-vous na biso totie yango lobi. à 20h mpona suite ya émission na biso, 20h30 plutôt. À demain, merci, matondo, ingeta, ibobo ibobo.